Nini toujours puisque obanda kozala toujours, obanda toujours kopense na propre guerre na yo. Soki bapesi bajoueur mbongo, bapesi 100 euro, yo longoli eza 50 50, na opesi bamembre no mosusu, bastaff na bino pembeni, balongoli longoli, batiki moke, bapesi entraîneur. Entraîneur akobola bajoueur na ye na bajoueur bayebi ke soki tozwi babinationaux, bango lokola bafiwaka na logique, babana na biso babotama awa, okoyela injustice te. Okoexpliquer nini? Preuve ane kala ntango yo ozalaki na, est ce que bajoueur wana banda kolika deja koya kobetela équipe nationale? Bato badoki, yo ozalaki na kati, ozwi entraîneur wana Claude Leroy, bato tout bayebi na Afrique, entraîneur Claude Leroy, c'est corrompu. Oyebi qu'est ce qu'il faisait ntango ya na Belgique? Bajoueur na biso professionnel oyo Belgique ebanda kosomba, lokola bango kuna na Belgique, so bakomi, balingi ambiance, balingi ambiance, bakoya. Soki baza na équipe kuna eza te, ntango bango lobeta, boliaka na kos'entraînaka tous les week-end, azala matonge, amela masanga. Ntango sikoyo rendement na terrain ozala na te, équipe wana déclassé ye, akomi azangi sikoyo sans équipe. Bango na bajoueur na Claude Leroy banda koya kozwa bango moyen nini? Nazwi yo, mais ntango oya kobeta, soki bafuti ngo na mbongo na mbongo no na salaire, na kozwa 15. Yango nomoni nécessairement ke ntango ozoloba, nécessairement ke baentraîneur mibale oyo osepelaki na bango, osepelaki na bango ntango yo ozalaki na président ya fédération na biso. Est ce que biso bacongolais, nécessairement mpo tosepela na entraîneur, faut totuna vie na yo? Apeti Fally yango na mbetenge, parce que petit yango bana bazala na mbetenge te na desola. Bokende botuna question, bino bato bawarrior, bokende otuna ye. Nakosevante te, petit mpe banda zwa ampleur na ye. Tokutana ne kaka na matanga ya Mimi Chikeva, tosola te. Mbote vie, mbote, respect toujours mpo bapeti ya idéologie, prêtre aigle toujours. Oyebi esali combien de temps va bato bana kobeta 2 jours na basale? Ezwi temps parce que ezalaki époque na ye, il a fait son époque, abetaki plein plein, tous ses amis na ye, abeti vendredi, abeti samedi, esimbaki, eketi, voilà, etika na archive. Siko moto mosusu akosala yango te. Mpo na nini kaka donc ndenge wana abetaki suka kaka na 2 jours na wana? No, bato mosusu abetaka te bino mpo à l'époque wana. Lelo nene tozwaka idée ya kobeta banani te. Tomona Fally, abe nani, nani, Koffi Olomide. Ntango bakongole bazobetala, obanga kobetala bagrande salle, babeta Olympia. Olympia eza nango kaka 1800 soki 1900 personnes, balongoli bakende sala ba 2007. Bato bakobanga yango, mais Koffi affronta yango ya monaka mosika. Un homme prudent voit de mandelo. Ye namoni ye nazokende malema malema te. Sikoyo bazali komisi, bazali bilobaloba. Pourquoi? Mais oui, en plus Fally eza kaka bakongolais te. Peut oloba na quelque chose, peut-être comme international, peut-être comme international. Ngai naza na bato oyo preuve ane na janvier, ntango babanda campagne, mpo ngai na kosala campagne ya petit Fally, parce que ndenge eza biso bacongolais, faut tobunda mpenza. Deuxième date oyo tozwi esimba mpona, je parle en tant que Congolais. Restaurant Paradis Secret, restaurant aux spécialités africaines, en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Combs-la-Ville. Ici, c'est la compétence. Non, on reste aux médias. Ah, toujours. Ouais. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, tabac, brochette, ngoula. Tout ça, modèle ya mboka na biso. Chez Chiquito, au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwangue, banane plantain, du riz, etc., etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Combs-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité. Venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise party et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou Paradis Secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Bonjour, bonjour. Bonjour madame. Nakokutana na responsable awa te to chef. Ok, merci. Bonjour chef. Bonjour maman. Prenez place. Merci. Tokoki kosala nini mpo na yo? Eh, nazoluka agence moko oyo nakotindela bandeko na nga biloko na Lubumbashi. Oh mama, si oponi agence moko ya bien awa na agence Héritier Poma ya le grand Kisine 10 ans yango oyo ata e réclamation te okolia ebungi okantuku bianza ekomi te. Toza na France, toza na Chine, toza na Angola, toza na Matadi, toza na Boma, toza mpe na Lubumbashi esika olingi otinda biloko. Ebongo awa na Kinshasa eza kote nini? Tozali na balabala Doruma A2 na kwe ya Sakambuvu. Kasavubu papa. Ndenge olobi. Bandeko boza na Mputu na France na Chateau au Rouge na Angola na Chine Matadi Lubumbashi awa na Tshinsansa tozali awa na Matonge na balabala Doruma AD direction generale Matete Ndili Ndjili tinda ekokoma na agence Heritier Poma confiance assurance sécurité kadi tinda ko bakozwa bakozwa Jafar awa toza Georges Longiambodila kanga mama 23 soki okitika na gare ya sebra okomona exotique ozo cartonne mikolo oyo bandeko. C'est pas la peine ya kosalaka ba trésor ebele oyo ya kosala machin arrive tous les jours oyo etangami produit cosmétique oza na besoin ngolo wana besoin mbisi ya kopakwa wana besoin pondu wana besoin ya fumbu wana besoin nyonso ekoluka s'il vous plaît okozwa yango na exotique awa toza chez mpe tosala ba grand trajet kende kaka na sevra bodot s'il vous plaît soki omati kaka na gare okiti okomona exotique awa toza tous les samedis tous les mercredis tous les samedis ozwa arrivage ya sika ezala pondu ezala malangwa ezala ngolo andiraka kina s'il vous plaît wana besoin ya pakasa wana besoin nyonso okoluka oyo etangami ewutaka direct chez docteur Jafar Bandeko s'il vous plaît lisusu te photo Joël Mbete. Edino yo oza fin moto aleki yo aza te oza suka libulu ezanga suka mokako swa kende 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 donc yo oleki Edino image eloko na kosenga yo chicote bango. Bonjour, euh, bonsoir bandeko bana mbetenge news TV vérité à poto s'il vous plaît. Lelo na ye tosolola toza na mingi ya kosolola mpona mokolo ya lelo ndenge tomesana kwa. Alors nayebi ke bana mbetenge boza deja kosepela s'il vous plaît. Po émission na kosala na kosenga na bino to bopartage yango oyo basabona te basabone eza très très important s'il vous plaît. Ndenge olobela ba sujet mibale. Sujet moko eza oyo équipe na biso nationale les léopards biso ba congolais pour une fois epesi biso esengo et se qualifier nani se qualifier pour que eza na porte ya ko se qualifier pour kende na coupe du monde chose oyo plus de 20 ans passé esalamaka nanu te lelo yango na biso bakongolais to wana esengo esengo na biso eza mutu moko nde toloba congolais congolais tolaka toujours mitema mabe nakobeta nakobetela bino lisolo oyo message oyo interview oyo message oyo apesi na bajournal écrit oyo azalaka président président na biso ya fezafa na nkombo ya constant omari Federation ya football congolaise na biso oyo azalaka na poste pendant 20 ans message na ye oyo apesaki na inquiétude na ye na keto oyo azalaki nango. Yango naye koexpliquer bino pourquoi naye natelema nalobela bamessage ke Congolais tozalaka moto ya malamu. Soki omoni moninga yo ozalaki osali oapporter eloko te, bilan na yo 0 sur 0, lelo baninga oyo koapporter, koluka te lelo omettre bango le bateau sur le roue, c'est pas bon. Koluka te lelo okota na critique olie osepela obetele maboko. Moi, enfin, en tant que Congolais, nga nakokaki te. Nazwi motu aye yango na ye lelo tomeka kosolola yango. Nakotiela bino déjà message na ye, nakotiela bino message na ye oyo alobaki par rapport ya réussite na biso oyo ya mona yango eza échec, et naexpliquer bino pourquoi nde kosolola masolo na ye. Puis deuxième thème na koaborder ezali thème oyo honneur oyo musique na biso congolaise ezopesa biso, en commençant par artiste na biso Aigle ye amonaka mosika, oyo lelo oyo aye kosala 2 jours. Atiaki jour moko déjà, jour na wana atiaki esalaki neti bato oh non, est ce que ekosimba? Ekosimba 2 jours, tokosolola yango. Et puis na le padre, ndenge paraîtrait azwaki Accor Arena jour moko, lelo akobeta yango 3 jours, tokosolola yango na émission. En passant par là, na félicité d'abord. Eloko ya liboso oyo nakolobela oyo na félicité eza très important. Nakopesa d'abord mbote epai ya mama ya bana, la grande dame Lili Ntsakala, molinga ya Mosheni Mamicho oyo ya Coccinelle Monia, Julie Bikembo, Julie Bikembo, Parc de Virunga. Yo oza na besoin fête, osalisa fête, oza na besoin okende osalisa anniversaire oyo etangami matanga, aza na salle oyo eza na banorme nyonso. Soki okeba kosolola na prix ya moke, olio topesaka chance mpo bapaya, topesa mpe chance epai ya biso na biso bakolo, topesaka chance quoi. Salle esalama eza na 10 rue de Louscouvrier na Sarcelles. Papillon Okoko Kibobo, toujours na pointe. Solution se monani. Biso bato ya rhumatisme, biso bato tobelaka prostate, biso te, nga te, bon, nalobi kaka biso en général, oyo abelaka prostate, oyo abelaka barhumatisme, mwa mokolo par rapport à âge, solution ese emonani chez docteur Jafar. Awa toza ye, eza vite fait. Ntango ozomela, ozwi kaka kiri na yo, esili kaka pa babiloko na bana tokiso tu esili. Yango na ye nameka koexpliquer bino ntina ya docteur wana aye ko komeka kolakisa biso bakongolais ke tokendaka pa mindele te na pharmacie. Bakisi oyo esali na baproduit bio, na produit oyo eza bio, bamatita bokoko, eza no to bambuma omeli mpo ecompliquer yo te. Eza baproduit oyo ndenge esalami, bokomeka mpe bokomona esimba. Oyebi soki wana kosala publicité mpo na se enregistraka déjà ke publicité na kosala eza bien mpo na boyi bato bainterpeller nga. Pourtant nalobaka vérité po to eza Photo Joel Mbetenge, ezalaka toujours ngai Photo Joel Mbetenge. Tokota sikoyo na vif du sujet. En attendant va nakota nasolola makambo ya équipe na biso nationale, ndenge basali biso honneur oyo tokomi na porte ya kokende na Coupe du monde. Et puis tokokende yango. Pourquoi tokokende yango? Déjà moni Nzambe ayebi ndenge abongisaka makambo na ye. Alekisaki biso toleka na barrage wana mpo tose tester: est ce que toza capable mpo tokende Coupe du monde? Est ce que na Coupe du monde tokomona soni te? Yango nabeti biso déjà deux match oyo tobeti. Bato bapesaki Congo gagnant eza te. Bato to bayebaki déjà contre Cameroun, mpo Cameroun togagner yango déjà jamais, tokozala éliminé. Preuve nde na suka la justice de Dieu atie bia qualification pa bacameroun epesi bango bilobaloba. Toke na Nigeria, bango mpe bamoni makambo na bango, toke ti na prolongation. Oyaki match moko, soki arbitre azalaki juste, toka kokende ti na prolongation te. Biso tu tolandaki match wana, bandeko na ngai, tolandaki match wana, tomonaki match wana ndenge elekelaki. Mbele tokende na prolongation te, tolinga togagner yango sur le terrain na 120 minutes, tolinga togagner match wana. Mais malheureusement, ndenge baloba, arbitre mosusu alingaki biso te, en plus ya Marocain. C'est pas grave, mais Nzambe aconfondre, tokende bapenalty, togagner. Sikoyo toke mpo tobeta dernier match, totikali nango to na porte. Mais mawa, Nzambe se alakisi biso toke déjà mpo nde tolekaki na barrage wana mpo tose tester. Nzambe atester biso: est-ce bato oyo bakoyokisa Nzambe soni te? Qui sait? Pour la Coupe du Monde, seulement toza na 46 équipes. Est-ce que biso ba Congolais toza les derniers? Soki totali ba équipe wana eza wana, to ebele pe nécessairement que biso na ba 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 bi, bi national ya biso ndenge babetaka mpo babetaka nde toyebeli bango mpo Congo eza mboka bale na lisi tokende mosika. Alors croisons les doigts ke nyonso eleka malamu, tokende. Nzambe ndenge apesi biso grâce wana tozwi, tosepela. Mpo nini naye koloba ndenge kosola mission ya monsieur Constant Omari que je salue, oyo aye koloba n'importe quoi, aye koloba bilobaloba yango. Nasenga na Edino Image ya Panza Sango Congo atiela biso message na ye wana apesaki bongo, nsima après tozonga to décortiquer. Merci. Botangi message te. Yango nomoni biso ba Congolais nayebi te ntango ndeko na nga Boketshu alobaka oyo peuple nini ere moko bopesaki raison mpo nayebaka te na mokili tolingi nini. Or biso ba Congolais toa peuple moko béni, toa peuple moko béni, mais biso moko tolingaka koyeba bénédiction na biso. Biso moko tobebisaka ba bénédiction na biso. Mpo na nini? Kimotema mabe, kijalousie. Olingi moninga azwa te. Soki yo ozwi, olingi te kaka ndenge ozwi. Ntango yo ozwi, babeteli maboko. Olingi sikoyo moninga azwa te mpo babeteli maboko. Mpo na nini? Oyo mokili oyo, à chacun son tour. Mokili oyo ya de l'espace pour nalobako tous les jours, place eza mpona moto nyonso. Tout vanité de vanité. Lelo ndenge toali awa, zala mimeuble, zala nyonso, ntango okotya zo likolo nyonso, notiki yango, okokendaka nango nulle part. Kaka ndenge toyaka, ndenge tozongaka. Bongo à quoi sert ya koyina moninga? À quoi sert ntango yo ozwi, olingi moninga azwa te? Ntango moninga azwi, okomi na keto. Pourquoi? Mpo na nini? Mbongo, moto abanda mbongo aza te, moto asilisa mbongo aza te. Biloko mokili, biloko to bapassager na mokili oyo, na se ya moi oyo. Soki okanisi principe wana, nalisi kolinga to okoyinaka so moninga te. Sikoyo mabe na biso bacongolais, Constant, bomoni oyo botangi déclaration Constant. Mpo na nini lelo ndenge naza awa? Déclaration eza nini? Ono entraîneur oyo Desabre aye kobebisa équipe na biso nationale. Top top. Aye kobebisa équipe na biso nationale. Lelo ndenge naza, Desabre akobebisa équipe na biso nationale par rapport ya quoi? Ono ndenge naza awa, bajoueur na biso loko, ndenge naza, bajoueur na biso loko ebeba, bazwaka bango lisusu te. Akomaka kozwa babinationaux, bajoueur na biso azwaka bango lisusu te. Mpo na nini azobebisa football na biso na Congo? Ah, monsieur Omar, il faut ozala kilo. Franchement, c'est vrai, naza contre yo te. Nalandi kaka maloba oyo yo ozoloba mpona mpona équipe na biso congolais. Oyo ozala na joie, yo osali 20 ans na fédération na biso ya football, 20 ans. Est ce que omituni oapporta quoi? Omema nini? Et tout ce qu'on partait, on ne suit que des échecs et pas baéchec oyo ezalaka mpe mpo ya échec. Échec, baéchec mosusu ezalaka ntango oke, oui, au moins abundaki, asala échec, mais biso barésultat ezalaka catastrophique. Mpo na nini? Toujours puisque obanda kozala toujours, obanda toujours kopenser na propre guerre na yo. Soki bapesi bajoueur mbongo. Bapesi 100 euro, yo longoli déjà 50. 50 na opesi ba membre no mosusu ba staff na bino pembeni balongoli longoli batiki moke bapesi entraîneur. Entraîneur okabela ba joueur nene ba joueur bayebi ke soki tozwi ba binationaux bango lokola bafiwaka na logique babana na biso babotama awa okoyela injustice te okoexplike nini preuve ane kala ntango yo ozalaki est ce que bajoueur wana banda kolinga deja koya kobeta l'équipe nationale banda kolinga te pourquoi et pourtant bajoueur wana lelo soki baaccepte babeta kuna c'est pas que baéquipe ya europe eboyi bango non au contraire baekipe wana bana besoin na bango mais bana wana mpo l'honneur ya mboka congo balingi bakende muye bapesa mboka na biso congo honneur ndenge bacameroun bazalaka basénégalais baivoirien omonaka tala ekipe ya sénégal tala ekipe ya cameroun tala ekipe ya bamalien baguinée baghanéen toujours ata basélection nalobi te ngai nakobeta na mboka na nga mpo na nini bato wana deja baconsideraka bango lelo mpo badeplace bakende fédération na bango efutela bango babillet ekozala place ya kolala est ce que monsieur constant omar à ton époque déjà bajoueur yo oyo balaki ya déjà mwa ndambo wana akende déjà fa futa ye moko tika kende kolala mystique kolia mystique bacondition moko médiocre ntango lelo bana oyo bamoni mpenza ke ya du sérieux tozwi au moins entraîneur oyo otangi baentraîneur oyo oyo osepelaki na bango bolekaki na bango po bino to na baentraîneur na bango balaki bato moko corrompi puisque excusez-moi le terme hein, je te dis pas je t'en veux pas wana eza mentalité na biso bacongolais puisque toujours place ozali olingi toujours olie obongisa toujours oyiba preuve ane président faci ye wana te azobunda bitumba azobunda mais tala soko bato basala tout est ce que bazo aide ye mpo réussir wana nayebi nanga te c'est ça le problème oyo totikala na biso bacongolais tosepela bacor mais bacor na soko mpo esimba fo biso bakongo biso moko to se mettre to se mettre mpo bacor na esimba mais soki biso mpo to se mettre te to se ressentir te bacor na kosimba koma tozalaka na place moko tourne place moko tokondane kaka no dirigeant bapesa toujours faute na moto aza likolo lelo monsieur kosa omar oza loda ono eh, baentraîneur mibale oyo osepelaki na bango osepelaki na bango ntango yo ozalaki na président ya fédération na biso est ce que biso bacongolais nesena mpo tosepela na entraîneur fo totuna vi na yo yo moko déjà pardon na bato oyo bamediocre ozalaki na kati balaki na kati bato bamediocre yo ozalaki na kati ozwi entraîneur wana claude roi bato to bayebi na afrique entraîneur claude roi c'est corrompu oyebi qu'est ce qu'il faisait ntango ya na belgique bajeune na biso professeur oyo belgique ebanda kosomba lokola bango kuna na belgique so bakomi balingi ambiance balingi ambiance bakoya soki baza na ekipe kuna eza te ntango bango lobeta boliaka na kosantrainaka tous les week-end azala matonge amela masanga ntango sikoyo rendement nde na terrain kozala na te ekipe nde déclasse ye akomi azangi sikoyo sans équipe bango na bajoueur na claude roi banda koya kozwa bango moyen na nini nazwi yo mais ntango oya kobeta soki bafuti yango na mbongo na mbongo na salaire na kozwa 15 pourcent est ce que eza normal et bajoueur baya kobeta barendre mpo basala pays plaisir 15 pourcent yo moko sikoyo ndenge naza nécessairement ke mpo classe joueur fo luka apesa yo quelque chose mpo insiste entraîneur atia ye est ce que entraîneur aza na droit ndenge moko olobi na passage moko namoni ke Claude Roy ne bengo banda kolakisa yo so basali classe bakolakisa yo liste est ce que oza entraîneur mpo entraîneur due mpo na métier nasala entraîneur ye na na luka natya bajoueur oyo baza capable ya koorganiser équipe bamema nga na victoire sikoyo fo akolakisaka yo yo otali nanu bo ntango yo otali olobi wi eza bio boke boke pola boke opola mpo na nini ntango yo akotalisa yo longola oyo oh, tielanga jona mpo jona napesaki yo 10 pourcent apesaki yo 15 pourcent est ce que eza normal na football esalamaka na mboka nini na mboka congo partout esalamaka te o oh, football eza eloko moko oyo mboka na bino soki bolingi ekele bongo babrésil eyebana mpo nini brésil eyebana mpo ba football bien que baza na bango biloko na bango mosusu baza nango mais football nde ndemema bango mais biso siko football na biso à part ntango euh, sere mobutu azalaka bajoueur banda kobeta nese bozosandre bavie kakoko eh, bavie mayanga bavie ozomona mpenza ekipe ayaki makasi malgré tozwaki déception kuna pourquoi parce que ayaki pour la première fois tokende esikoyo nde deuxième fois tokotoka tose corrige baerreur parce tosala yango su te mais yo ele biso aventure ono claude ebenge ne ebenge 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 abandaka bien na suka na ntango yo comprendre je ye mpe akoti na je sikoyo eloko elobi so nde na pwani lokola de sabre bozokoka kokotia na bajeune na bino te de sabre azoluka marka azozwa mbongo na ye azoluka honneur na ye honneur ke lelo mpe nabima c'est français aluka honneur na lelo bamonanga mpe ke naza grand entraîneur peut-être à part équipe nationale awa bakozwa na équipe moko monene entraîneur awa c'est ça honneur na ye yango na kobeta bajoueur bamérite et puis yango namoni bajoueur lelo bajoueur binationaux banda oya te mpo na nini fo asomba tike na ye aye kuna kolala mystique kozonga nde kozala mystique kuna ntango okende bolesa bango bakwanga balia bakoto kuna na maroko babeta na maroko ata bana bakwanga bazolia bakwanga bana tout ça c'est du n'importe quoi. Lelo tozwi quand même au moins moto, tozwi mwa esengo. Desabre azopesa biso esengo. Yo ya koloba nécessairement que mpo aza kolakisa baliste te, mais déjà ozalaka sur la fédération soso olongwa parce que okendaka na baéchec sur baéchec, baéchec sur échec. Tosolaka, totalaka réalité en fait. Ndeko nanga, comment tokozala mitema mabe ndenge wana? Nga nasali, soki esimbi te, ah, esimbi te, natika place motu so ya kosala, mpo eza hotel, mpo oza Congolais de père et de mère. Lelo oyo tika moto mosusu ya kosala, moto nabongisa place ngo na choix akobongisa, eza mpona intérêt moko na biso ekende liboso. Mais Congolais alingi ndenge wana te. Congolais alingi soki atingimi place, ata azobebisa, ata mboka ezokufa, ata mboka ezokende, alingi kaka fanda kaka place. Mpona nini? Ebenge abandaka bien, biso tosepelaki, tozwi mwa entraîneur ya bien ya Congolais. Kaka premier match, deuxième match, taka koti na jeu, ye mpe akomosenga ba 15. Bajoueur soko bayaka te, bajoueur ya nani oyo nyonso balaki na fondateur ya te. Mpo nini biso bape, biso baparent ya awa tokomona nini? Kongo ndenge elaki mabe, Kongo kende, mwana nango osala nini? Akotinda mwana nakende te. Mpo nini bapa bafongoli motema? Bafongoli motema mpo bamoni ya maintenant du sérieux. Po yo soki osala biso bainterview, osala biso bamakambo, oloba makambo na interview na oke non, Desabre ye kobebisa mpo baloko kuna ne bazozwa chance ya kobeta lisusu te. Mais baloko na bazwa chance ya kobeta nde mpo olingi encadre bango bien te. Ekole ya football eza te, bacondition babetela bale eza te. Mwana te akende obeta bale nana lie te, ate kobeta bale na nzala, physiquement baza au top te. Faut tozwa bajoueur oyo bakopesa biso nde ndenge Bacameroun bongo. Bacamerounais baseprendaka lelo bapetole soko babongo. Nalobi ya ntango bazwi mayele, mayele abeta na Afrique te, mayele abeta na Afrique, bazwi yo kwani puisqu'il mérite, mayele amérite abetaka na Afrique te. Bongo sikoyo bapeto ya biso olingo doa kodécourage bango, tozonga lisusu bamere to mpona toyokaka solo, tozalaka balechec kaka ndenge bokomisa biso, tobimaka l'échec. Mais non, c'est de n'importe quoi. Nani nani, monsieur Constant Omar, il faut ozonga ndenge osali biloko, nozonga oya kos'excuse epa Bacongolais mpo osali faute grave, osoli mabe. Osalaki ndenge oboma fédération, osala no ndenge osala kaka ndenge tomesana. Bozwi na yo oyo ozwaki, otongi bandako, otongi makambo, noke mpona intérêt yo na famille na okenda na yo, c'est pas grave. Okende, tosengi yo mpe bacompte te, toporte yo mpe plainte te, tosali mpe eloko, totourne compte na nde te. Mais tika biso na Desabre na biso, koyela biso baventure te. Tiko mwa motu oyo azokanisa même idée na Bakongolais mpe bakanisa idée ya bien, oyo azokende na biso bien, oyo azokende mpo apesa biso honneur. Koyela biso baventure to bana kodécourage, sikoyo olingi osala nini? Mais non, yango wana soki lelo naye ye par exemple kofaire intervenir, koloba biloko ndenge wana, parce que par rapport à propos na yo, oyebi ke Bakongolais mingi na poto basepeli te. Nani, passage non médiatique wana olobaki, oyo olobaki na bamessage nono opesaki wana, bato basepeli nango te. Ça, c'est la méchanceté, c'est ça qu'on appelle Congolais. Yo olingi kaka tozosala mabe, olingi yango ozalaka place. Pourquoi? Est ce que moto mosusu ya bien aza te? Sikoyo bachange makambo ya fédération, batie soki président, moto aza kuna na fédération, soki président, en tout cas nayebi komona te, mais apparemment ezokende bien, baolanda bien dene niekese moto fédération ya sika. Biso komone nani président fédération na biso nani, bino moto oyeba makambo ya nani? Oui, bazo bakokende bien, c'est le même nani quoi, dene mondo bazotambola bien, bango to baotambola bien, puisque makambo bajoueur, mbongo bajoueur bazokipe te, ezokende, bayebi joueur bamérite. Sikoyo président apromettre bango te, soki kaka ba bogane match wana suka, mona motu moko 1 million, 1 million. Lokola président alobi, on yebi ndenge boyibila te, bokosala nini? De toutes les façons, bato wana oyiba mbongo bajoueur balongwa. Boexcusanga s'il vous plaît. Yango wana sikoyo ndenge naza awa, biso baparent awa tocomprendre ke on a intérêt, biso Bakongo tokozalaka humilie te, totinda bana na biso bakenda kodefendaka couleur na biso, puisque sont des Congolais de sang, Bafrançais ya papier mpo babotami awa, Baallemand pareil, Babritish mpe, Baanglais pareil, Babelge mpe pareil. Babelge sikoyo bango bakomi na bakomi na polémique, bango tosala bana biso bakanai mpo na bamoni ke bana bakomi sikoyo, puisque biso nde tofournisaka Belgique na babale. Tomona compagnie congolais, tomona oyo nani aza kuta ya kozoka, oyo numéro 9, oyo nani, baza kuta ebele, bakombo kutu mwana ntango eza te. Voilà, bayebi ke bango tosalaka socle, équilibre bango eza Bacongolais. Sikoyo lokola biso bana tondimi to na obetaka kuna, sikoyo bakomosala biso bisalasala kuna. Yango oyela biso baventure pendant 20, osala eloko te, omema mpe eloko te, échec sur échec, 0 sur 0, oyela biso baventure. Mais non, non, tika biloko koya kosala biso bainternational te. Tika nde tokende mpa tokosuka le sabre, tosuki kaka soki ebe abebisi, tolongoli, toluki moto malamu. Sikoyo toloka suki bato mabe te, toloka bato malamu mpo kala bana koluka bacorrompi, bato bakota na bagene na bino. Moto lokola Claude, otangi un exemple, est ce que c'est un exemple, Claude Leroy? Mpona nini alingaka kotraîner awa na poto? Bapesaki na poto, na France, na mboka na bapesaki, aboya. Mpona mpo ayebi kuna na Congo akozwa mbongo, akozwa bacorruption, akozwa makambo ebele. Sikoyo ozoloba nde moto na ye alaki bia, alakisaka yo liste, esi balakisi yo liste. Yo oza nani? Oza entraîneur te, yo oza président fédération. Fanda kuna na fédération, tala kuna, tala makambo etali bureau, makambo etali terrain, kotala yango te. Ndeko na ngai, un frère na ngai, yango nayaki. Name ko expliquer bino à quel point congolais totika makambo ya kozalaka motema mabe biso na biso. Biloko yango tokenda ngo nulle part, tokotika yango na mokili, koyina moninga mpo na biloko ya mokili pourquoi? Eza mabe, eza mabe. Lelo soki tokia kotia zolo likolo baketika batike tiko na biso tu na place na biso na libulu na biso na 1 mètre 50 batio na 1 mètre 50 bazwi mabele esili histoire no esili bongo sikoyo biloko tozongo tongoli bembeble tongoli banani tout ça pardon omonisi baninga mpasi bapasa baninga basouffrir olingi baninga baliaka yo omonaka kaka yo ner na yo ner na yo ner congolais parce alingi matalana mais non koyaka lisusu baventure yo te pardon. Sikoyo na change deuxième sujet oyo permettre biso tokende liboso. Petit na nga Oli Malonga très très fort, moninga ya Guile Makelemoni toujours bana Argentin, bana ya Beson, toujours Frank Poutou, toujours na pointe ya bandeko Gauthier Boulay, idéologie otikala idéologie Jules Kando. Merci zo continuer o basabonner te basabonner o pe botiaka toujours ba j'aime, bosabonaka toujours, eza très important, très capital quoi. Tozo continuer sikoyo na ye na sujet oyo eza très très capital na réseaux sociaux eza koyinda mpo na nini? Stade de France ya Fally. Bandeko biso bacongolais, franchement eza mpasi mingi congolais mpo andima moninga ne congolais, congolais mpo akomisa moninga ne congolais. Congolais moninga ata asali eloko malamu ebimaka toujours mabe, congolais ata alobi eloko malamu ebimaka toujours mabe. Eloko na comprenaka te lelo, c'est vrai tokotanga Maître Gims na rang na biso te. Pourquoi? C'est vrai, c'est un congolais puisque toyebi papa na ye, ye alanda ligne ya père na ye lokola vie na biso. Bon, abetaki musique mais oyebi kaka musique oyo père na biso abetaki, azwaki chance kosala biso gloire te ndenge bana na ye. Mais bana ne lelo ekozwa relève, Nzambe apamboli ye, Nzambe afuti na bolamu na asala nyonso. Lelo oyo bana na ye Maître Gims na Dadju bazosala honneur ya mboka malgré baa mpenza na tendance mpenza nani te, mais honneur wana ezalaka ezonga toujours na biso bacongolais. Mais eza différent po Fally azalaki musicien na biso local ne abeta na orchestre ya Congo, mais lelo c'est un homme oyo asala lelo aporta aforça baporte, afongola baporte place bafongola te, afongola po epermettre ye, emeka kopermettre ye lelo oyo azwa grandeur oyo azwa, azwa épaisseur oyo azwa. Tosekolaka fasi te. Mabe na biso ya congolais, tondimaka motu te. Mabe na biso ya congolais, ntango ozwi keto, ozwi keto, ata moto asala mabe okondima ye te, mais na motema oyebi ke moto na danger wana. C'est ça qu'on appelle congolais. Stade de France basalango mpo national de te. Stade de France eza kaka Stade de France bo motu to so oza na mbongo. Même nga lelo soki na mbongo, nalobi bana Mbetenge, nabengisi bino lelo toya na Stade de France, nga Mbetenge na ngai nayamba bino tosolola. Soki na mbongo na kofuta kuna, ezala kofuta na bamillion, nakifuta te. Bana Mbetenge baye te sikoyo bakopekisa nga non. Petit aluki as'affronter par rapport à grandeur na ye. Oh, Maître Gims abeta mpe na Stade de France te. Bongo sikoyo bajona nde babeta te, bazaka musicien te, kaka musique yango yamonaka te. Bango bayeba na français, bamosusu bayeba soki na anglais, mais nga mpe nabetaka te. Bo nga sikoyo nga Fally, bo sikoyo oh grandeur na nga, bo sikoyo nakobeta, nakomeka mpe Stade de France pa ntango atie libaya. Ah, vraiment ekosimba te, bo bandi déjà kopesa échec. Ah, yebi congolais, nayebi te babota biso ndenge. Franchement, comment tokozala méchant, motema mabe ndenge wana? Pourquoi? Mpo na nini? Mpo na nini tokozala motema mabe? C'est que je comprends pas. Fally Senki, c'est congolais de père et de mère. Ntango azokende kobeta kuna, bakoloba non, un musicien congolais na télé kolobama. Quand on parle de Congo, congolais, musicien congolais, l'honneur revient à qui? À nous les congolais. Mais mpo na nini kaka biso moko kaka mpo Fally feti kaka Fally atiaka liba? Non, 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 vraiment c'est vraiment, oyebi ere mosusu namonaka mpasi na motema. Biso bacongolais toyebi te kobota bacongolais chance oyo Nzambe apesa biso. Eloba petit nanga Dede Niekese, Niekese TV, toujours na pointe wana. Eza chaîne oyo ya pire petit frère idéologie ya Mbetenge, toujours bona nango mingi mpo oyebaka toujours vérité ya bana poto banga sango ya Congo. Toujours totikala toujours na pointe yango na bandeko. Mpasi esalanga na motema yango wana ntango atie ekosimba te. Déjà ntango ava banda kononse, ava banonse date, est ce que Fally bendaka kobeta Stade de France? Siko Stade de France eza paradis mpo kuna na paradis okota, il faut osala masumu te. Nzambe acontrôle, ayebake bon lelo asumukaki te, nake kota na paradis. Non, eza paradis te. Na bata masumu na biso bata nani tokende kaka te na Stade de France? Tokete oh non, est ce que akobeta, ekosimba? Akobeta kuna, yoka langage ya bacongolais, ekosimba. Mais comment kozala mote esimba? Ozotatola de esimba te. Oza papa Fally te, oza mama Fally te, oza mpe Nzambe te, oza eloko te. Toza kaka ndenge toza, totala ndenge Nzambe azopambola motu. Sepela lipamboli ya motu ya très capital. Motu soki apamboli motu, betele maboko. Motema mabe eza péché, efutaka te. Moto anyongaka mpona lipamboli ya moto, Nzambe apinisaki toujours. Yango na moto na kozwa ezaka mobolo. Ça sert à quoi sikoyo lelo ntango moto azwi Nzambe apamboli ye? Bongo sikoyo yangani? Ah, abeti nabeti kaka maboko na yo komisionnaire na banene ozonga na bombe tenge misizele bino congolais abetaki. Mais oui, en plus Fally eza kaka ba congolais te. Peut oloba na quelque chose peut comme international. Peut comme international. Nga naza na bateau preuve na janvier ntango banda campagne mpo nga na kosala campagne ya petit Fally. Parce que nano eza biso ba congolais. Faut tobunda mpenza deuxième date oyo tozwi esimba. Mpona je parle en tant que congolais. Apeti Fally yango na mbetenge parce que petit yango bana ozanga na mbetenge te na desolo bokende botuna question bino bato ba warrior bokende otuna ye nako se vanter te. Petit mpe banda azwa ampleur na ye, tokutana ne kaka na matanga ya Mimi Chikeva, tosola te. Mbote vie, mbote respect toujours mpo bapeti ya idéologie prêtre aigle toujours ya monaka mosika. Un homme prudent voit de mandelo ye namoni te, ye nazokende malema leme te. Sikoyo bazali komisi bazali bilobaloba. Pourquoi? Pourquoi ekomisi bazali bilobaloba? Mpo na nini atie de date? Ekosimba, ekosimba te, esimba te mpo na nini? Boza Nzambe te, boza boza eloko te, bozaka bato ya mokili. Ndenge Nzambe akela biso na mokili oyo, ndenge apambolaka moto na moto na to, à chacun son tour. Lelo apamboli Fally, Fally nazokende lobi peut-être akopambola so artiste mosusu. Napesa bino exemple wana abetaka 2 jours ate ya Zénith oyebi esali combien de temps fa bato bana kobeta 2 jours na basale ezwi to parce que ezalaki époque na ye. Il a fait son époque, abetaki plein plein, atondisi Zénith na ye, abeti vendredi, abeti samedi, esimbaki, eketi, voilà, etika na archive. Siko moto mosusu akosala yango te. Mpo na nini kaka donc ndenge wana abetaki suka kaka na 2 jours na wana? No, bato mosusu abetaka te meno mpo à l'époque wana. Lelo nde tozwaka idée ya kobeta banani te. Tomona Fally abe nani nani Koffi Olomide. Ntango bakongole bazobetala, obanga kobetala bagrande salle, babeta Olympia. Olympia eza nango kaka 1800 soki 1900 personnes. Balongoli, bakende sala ba 2007, bato bakobanga yango. Mais Koffi affronte yango. Tokende na Zénith, bakende na Zénith plein, bokende na Bercy, bakende na plein. Osikoyo nani asala moto ya mabe? Nani asala likunia? Moto asala likunia te, puisque Koffi ameka, alobi nakende nabetela musicien, eza kaka 4000, nakende obeta beti nani. Bosiko na tour Fally komi komisi bino bilobaloba. Non, ekosimba te. Fally akokoma orgueilleux, akokoma siko. Ata akomi orgueilleux, siko eza nini? Akomi orgueilleux, mais c'est lui akomi orgueilleux, parce que fierté d'une personne, c'est quoi? Quand tu fais réaliser, réalise quelque chose oyo bato mosusu peut-être na baréalise te, balobi teke bakoréalise yango te. Non, parce que batiaka po te oyo na instant aréalise yango, balobi te baréalise yango, réalise yango te. Koffi abetaka Olympia, bato babetaka, baFally baleka, bato to babetabeta te. BaFélix Wazekwa monstre mode na mosika. Ntango abeti Zénith, bato mpe balekileki te. Ntango abeti Bercy, bato mpe balekileki te. Yango kolobaka te lelo oyo nga nasali, moto akosala te. Non, Fally alobi nde wana teke lokola na kobeta kuna, nasukisi bakongole babeta kuna. Non, qui sait? Congolais mosusu akobimaka, tokobota bana te. Congolais mosusu akobimaka, akosalaka plus que Fally. Tantôt il fallait abeti 2 jours, ya obeta ngo 5 jours. On sait jamais, la vie, c'est comme ça. Nzambe ayebi ndenge atambusa mokili na ye. Alors tiela motu keto te. Bino tu boningani. Oh non, vraiment non. Congolais, tika motema mabe. Fally akobeta 2 jours déjà. Premier jour, babillet esili déjà. Alors on a basombi babillet te, s'il vous plaît. Les deux, les deux, oh, date le 2 mai esilaki. D'abord nasomba mpona le 3 et ozalaki dimanche oyo oyebisa bino bolata. Soki bolata bajogging, so bakupe ye moko. Bango bana ya lelo, bapeti ya lelo oyo bana idéologie na bango yango na na ye. Congolais, totika motema mabe. Est ce que yo kobetela baninga maboko te? Mais yo obetela maboko, osepeli te. Donc kosepela yo osepela, suka kaka lokola osepeli, donc esili. Non, dans la vie, il y a de l'espace pour tout le monde. Dans la vie, il y a la place pour tout le monde. Mokili oyo eza Nzambe, eya mutu te. Tokuta yango ndenge tokotika yango. Balobala biso tobotama na mabele, tozongaka na mabele. Bongo sikoyo ngai na kosalaki vantard, nasala mpo ngai naleki yo, leka na c'est pas grave. Onga zwa bagrade nyonso olingi na mokili. Finition na biso sambizanga mabele 1 mètre 50 toujours. Kuna ezalaka te ono oliaki na bacouleur or ononga mpo naza roi te. Sambizanga naka yango okota yaka ndenge moko eza kuna, ekabolaka te. Chance Nzambe asala bien kote wana, biso to tokokani, biso tozonga place moko. Yango na bandeko lesela biso bacongolais, bacongolais oyo baraisonnaka, bozala biso tout à fond epai ya Aigle. Moto oyo akobeta 2 jours na ye, ndenge akobeta, tosoutenir ye, eza honneur ekozonga na bacongolais. Après Aigle, ntango akobeta, eleki nanga nani le Padre ya tie 3 jours na Accor Arena. Omoni teke misiki na biso okende liboso, tozokende dele, tovivre mingi. Baafrika mosusu bamona mpenza wi bakongole ndenge babenga bango bachampion ya rumba, bazala bachampion ya rumba. Bongo sikoyo ntango Ferre akobeta, sikoyo toloba lisu nini? Totya nani aya abeti kuna mpona nini? Non, yalingama kobeta te kuna. Abeti kuna mpona nini? Abeti puisque il en est capable ya kobeta kuna. Atie première date, atie la deuxième, la troisième. Atiaki première date, il paraît abakisi de, abakisi de date mosusu. Souhait na eza nini? Ke ba concert nyonso ya ba concert ya ba concert moko reçu. Mpo na nini intérêt biso ba mbetenge lokola nga na moto ya musique? Intérêt na nga mbetenge mpo na moto ya musique, il faut nasepela. Oui, to gagner, oui, vraiment c'est bien. Esi Youssou Ndour abeta Stade de France. Nayebi na nga te, bino ba te dino oyebisanga na nani Nyekese Dede. Ah, Youssou Ndour abeta Stade de France. Bino yo moto olanda makambo musique mpo ozalaka chroniqueur petit na Nyekese TV. Abeta nanu te, mais loba bayoka te. Eh, abeta te. Ah, merci. Merci. Ouais, toujours. Ah, ba Congolais, tozokende. Kokende ngo kende bino moko bozongisa ngo nsima, bozongisa nsima. Non, ka ba conflit. Boyebaka te lingala na biso eza facile. Langue moko le plus facile na monde eza lingala. Siko ba discussion tosala makambo musique basali boye. Bango to bazoka. Oyebi mpo na nini? Mpo na nini Fally abeti deuxième jour? Fally ayaki na besoin ya kobeta deux jours, ayaki na besoin abeta stade France carton yango akende ofanda par demande ya bato basombaki ba billet te. Bon, sikoyo ba étranger oyo libanda balobi oh ba congolais ndenge bakokomisa makambo afali biso sota en avant. Soki otali première date, soki bato bakotaki 10 na 10 wana peut-être 8 ba ba étranger. 8 wana baza ba étranger. Soki bato bakotaki 10, 8 ba ba étranger. Dès ka ba ba Zaïrois parce que Zaïrois biso ozala na biso le chèque na kosombaka makambo tout na chèque. Makambo ebanda déjà kotaka somba zala tranquille non. Yango nomoni nécessairement ke bandeko yango naye kotelemela bino sikoyo totika makambo ya kozalaka keto, kozalaka motema mabe. Atotyeli motu keto, soki Nzambe apamboli motu, abimisi motu, ata lelo oyo olobi oloba, mais Nzambe esi apesi lumière, ake ake Fally ye wana akenda te. Oh non Fally, oh non Fally Ferre ye wana bakenda te, ya pe problème te. Ok, c'est tout époque na bango, vouloir ou pas, c'est comme ça. Et c'est époque na bango. Yango wana c'est pas la peine ya kolukaka nécessairement ke po yo ozwaki place wana motu mosusu akende kozwa te. Non. Mokili esuka na motu moko te. Nzambe ntango akela biso, multipliez-vous. Biso toza ebele na mokili te. Bon, na mokili yango kaka yo moko ozwaka, yo moko ozwaka, yo moko ozwaka kaka. Bon, bato mosusu bakozwa te. Na classe tomonaka le premier aza, l'échec mpe aza, ainsi de suite. Tour wana mpe ntango bana trimestre mosusu moni mpe badouble motu mosusu abimi le premier. C'est comme ça mokili etambolaka ndenge wana. Bandeko, yango na oyebisa bino, bapekisaka motu oyo alingi akende. Oyo ozaki déjà, oyo Nzambe apamboli, ata oyo kosala bakisi, okoti banganga, ozwi ba 2 millions de nganga, ekosimbaka te. Na minute oyo le padre akobeta Accor Arena, Fally Ipupa akobeta 2 jours ya le padre akobeta Accor Arena nani kwa. Na minute oyo Fally Ipupa akobeta Stade de France na ye 2 jours. Aigle oyebi kaka vie na yo, toujours na kosouhaiter bonne chance, ozosala bonheur na biso. Vraiment bokontinue kaka ndenge wana. Yango na ye kolobisa sikoyo banani banani ba Gaulois na ba Warrior. C'est vrai nani concurrence na bino ezalaka nango loyal, mais loyal mpenza te. Mpo na nini bokotaka na bapiki ya kofinga? Boyebi ke les deux musiciens na bakosala miziki na bango baza makasi, bango mibale ba makasi, toko kovoile face te, tokowangana te. Aigle aza makasi, le padre aza makasi. Boloba nanga te vie mbete nani aleki mutu. Omoni le choix oyo babengaka le choix, les couleurs, ça se dispute pas. Lelo ndenge naza wa, nga nalingi nanga Fally, bon mutu mosusu alingi le padre, naloba non kolinga le padre yake pa Fally, non, ça dépend kuna ye. Moto na moto aza na sensibilité na koyoka musique na ye. Tantôt le nani Aigle ntango atiaka musique na ekotake makasi, tantôt na ekotake makasi na musique, moto alekaka moto aza te. Musique eza makambo ya ballon d'or te. Ande wana obetaki, obetaki, osalaki nani, tout ça bona boye, bon voilà, yo moto oza le premier po yo moto oleki na ane wana. Non, musique c'est une continuité, ça continue le jour au jour. Et puis musique, il faut se remettre en question. Ya mona baartiste ebele basila bimisaka album moko, ntango abimisaka album wana beti esimbi te, atiki or esimbi te, continue. Qui pouvait lelo mettre une pièce sur Aigle le Paris? Moi je sais que le petit, quand il s'est battu pour la première album na yazwa producteur oyebi David Monso, combien mbongo alia epai ya Fally. Soki ti mpo na bonga te, nga na koregrete. Le petit, il était encore novice na kati ya masolo. Petit alobi no, nakosalaka album na ngai, fo nasala album, fo nakende, fo nakende, fo nasala album. Il est oyebi, na koyebisa bato eloko moko. Omoni Bible eloba, ngai nayebi te, ngai nanga na principe na marchalo, nga photo jo nga na marchalo na principe moko. So nalingi nasala likambo, ntango balobi kuna kokende te, koresir te, nokaka mutu te. Omoni Nzambe ntango atushe motema, nosala boye, kende kosala. Soki okozwa échec, échange eloko te. Soki ekoresir, Dieu merci, réussir. Mais bato balaka soki alingi asala likambo ayoki conseil pa moto ono moto akokende wana te osimba te. Moto ya nzambe. Nzambe te. Voilà. Petit Fally. Et le petit tellement il était sûr dans l'album de Banzembo, la Banzembo, soki na tshona Mario Cardo, il y a personne qui lui donnait du crédit. Sincèrement, je dis, quel makambo na botuna euh, aigle, ye moko aza wana botuna aigle, ye moko aza wana. Il n'y a personne qui donnait le crédit à ce monsieur, ce grand monsieur. Aigle, aigle. Il n'y a personne qui donnait le crédit. lokola david monso bango bayebi nécessairement ke mwa baconflit mike mike ezala soki aleki na bakola kofi donc nga na porte nga na produire yo di peto wana album na ye liboso bapesa combien bapesa rien bapesa ba miette album wana soki ozwa disque d'or mais ozwa disque d'or po album wana mutu tout na ndako azalaka nango oyo bapirata na afrique bapirata balia bambongo na album wana finika liputa finika liputa ekoma so okotika na finika liputa mona mama batomboli maputa ndenge mama asala nzembo zekolo zekole oyo bazala so batyango kaka bamati na banani na basaki bazokende malemi malemi ndenge eh, finika liputa ezalaki très capital le petit tellement il était sûr de lui sikoyo mokili epesi raison Deux jours, Stade de France. Deux jours, Stade de France. Et Stade de France, boyebi te 80 000 places soki balongoli na biloko tosala 120 000 places ntango moto asini asala deux jours nayebi te bon nayebi na nga te mais bon voilà peta atie bale likolo atie mpo na motu te ye moko amitieli bale likolo mpo nalobi te atie bale likolo atie mpo na bato te batiaka bale mpo na likolo te par rapport na ye moko abi te ifo nakende na lelo tour oyo naza aigle nameka na likolo ameki ameki david moyo afuta combien afuta presque 10 000 euros si je me trompe pas petit tellement il tenait que même si ça aloba nde nakosala gratuit afuta ka studio Le petit il allait accepter parce qu'il était sûr que natia eloko na marché bato bayeba mpe nga Fally je suis un musicien né nabotama musicien nabotama moto mona asalaka ne parce qu'il voyait ça te voit oyebi lesita moto moto amona omona basigne omona basigne osentir mpenza ke oui osentir mpenza ke na reçu baexemple baexemple eza ebele baexemple eza ebele nga azaka photographe na kisasa kuna nécessairement ke wana parenthèse kaka pero na nga j'étais le plus jeune photographe soki makambo naloba nakosi botuna moto na nga tisi photo baba o photo malgré atika photo c'est bato bana omona wana ah, vie wana vie wana vraiment baconcurrent nanga balanda bafoto pao bafoto nduka bavie wana baconcurrent j'étais le plus jeune ntango nakota na présidence ah puisque j'avais les ambitions dans la vie soki oza na ambition te eh, okotourne na place moko voilà aigle fali deux jours ya stade de france yango na bandeko s'il vous plaît tolongola keto ba bamisise na biso ndenge naza sikoyo le padra atie jour moko akobeta boni yoka miziki atie jour moko te atie jour moko bato baréclame atya deux jours atya trois jours ekozala ebanda vendredi samedi tina dimanche yani ekese ndenge wana te vendredi samedi dimanche non bongo voilà ezala vendredi samedi dimanche toujours na cadre ya musique na biso toujours c'est le congo qui gagne eza nango te neselmaka oui yango nazokaki solaka bato ya polémique bato banani ba warrior na eh, bagolois bozobunda bitumba bien mpo bokobooste moto na bino ke bokende toujours omoni te sikoyo ozopesa bango force ya kokende toujours oyo atie stade de france oyo atie accord aro omoni te ezopesa bango kokende force mais nde botika kokende na bitumba na kofingana kofingana bofingana makambo no biso oza danger toleki bino po biloko bino banani bagolo bakosala na bawarrior nga mbetenge nasala moto bana mbetenge babunda bitumba wana te jube na werason babunda bitumba te bobimisa babanda sika babanda kala mais jamais oyoka nga mbetenge na telemi non non jube kudo ah, non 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 biso tokobeta oyo akotya libaya atya kaka libaya biso tokobeta biso to danse biso to danse voilà mais ça se limite là tokende mosika te mais bino sikoyo tala talaka banani yango nécessairement ndenge bokendelaka wana vraiment bon nayebi te mais bon eza peut-être génération sika génération internet po à l'époque là ntango bana mbete babunda bituma makambo ya miziki oyo jibe na nani internet elaki te elaki te il faut être fort po koréalise biloko nga na réalisa lelo bona facilité po tongo lobi mokili etali et moi je me déplaçais je me déplaçais je sillonnais toute l'Europe mpo na kopanza sango po idéologie simba Dieu merci idéologie simba Golf Gizola l'empereur le président vie ya bana ya Frank maison mère toujours très fort yango bana bana maison mère tout napesi bino bambote nga vie na bino mbetenge naza kaka toujours international toza na esengo ndenge Le Padre azobeta encore après euh, Aigle na stade na biso oyo tokokende stade de France deux jours wana le Padre akobeta na Accor Arena ye affronte yango mpo affronte yango déjà ntango bakanga bango tu epai ya Werrason sikoyo affronte yango ye moko en personne nayebi ke bo mwa baconflit moko eza Werrason na le Padre wana nakoya na sujet moko spécial sur Werrason na le Padre pourquoi sujet mpo na nini nayebi mikolo aye na kati non le Padre abengi Wera abengi Wera euh, nani kulutu mpo lifala abenge papa naya koexplike bino le pourquoi et qui a raison qui a tort naya kobeta émission bo bino to bolobi lobi po fukela te eza kaka nga parce que le padre amona mbetenge Werrason amona mbetenge donc suka nango nga moko ifana na intervenir mpo na sisa polémique wana polémique osachanaki na le padre to bolobi trop euh, non il fallait père père wana kuna oh non apenge kulutu ba kulutu esali nini esalaki neti polémique na koya sikoyo na limela bino prochaine mission oyo nakosala na bamission bino na kobetabeta likambo ya likolo ya miziki lelo ndenge naza awa po tosukisa s'il vous plaît tokende toujours na idéologie idéologie ndenge tomesana s'il vous plaît Francisco Tuneli le finlandais et Lumbu Ricardo mon ami mon vieux José Doli Munela bana bombo très très fort kuna na province na pesa mbote mosika grand frère na ngai Frais de coiffure géant géantesse universap Ape na Lubumbashi esika olingi otinda biloko. Ebongo awa na Kinshasa eza kote nini? Tozali na balabala Doruma A2 na coin ya Sakambuvu. Kasavubu papa. Ndenge olobi. Bandeko boza na Mputu na France na Chateau au Rouge na Angola na Chine Matadi Lubumbashi awa na Tshinsansa tozali awa na Matonge na balabala Doruma AD direction generale Matete Ndili Ndjili tinda ekokoma na agence Heritier Poma confiance Assurance, securite. Kadi tinda ko.